Nathan Samuel Sousoune Sengon Mokolalelo, mardi 21 février 2023, pour nous couper sa bino, basan mon abino le kota lingalangonge beti, auto bongse bino, namangonga monke, to kota li sabino, ba detail news. Fongoli ma o etali basango ya mouvement de libération du Congo MLC na mokuse pona koloba ete présidente intérimaire ya Luc de Femme ya MLC Annie Bolele a présenté qui lisanga ba mama Bolingo mardi 21 février 2023 et pa ya vice-présidente à charge ba association mama Anne-Marie Makwebo na siège national ya parti o Jomi Bongo na avenue du Port na commune ya Gobe. Reportage à Patrick Lussala pe Puris Pembele. Si manaye komona loboko ya Nzambe na boloko esika wa perzwa maka na nzela ya losambo oyo mama Lilian Bemba asalaka kuna na boloko ya makala yango esalaka ete akoka bongo za libere mama Patience Ndwipi mokambi ya association ya ba mama ba ben mouvement de libération du Congo MLC na bokuse bongo si manaye kokutana na mama Eve Bazaiba akindaki kokutana na mama Annie Bolele présidente ad intérim ya Ligue nationale des femmes ya MLC oyo apesaki bango rendez-vous mokolo ya mardi 21 février 2023 na siège national ya parti oyo zomi na commune ya Gombe wapi azalaki elongo na vice-présidente oyo atalaka makambo ya ba association mama Anne Marie Makwebo mama Patience Puidi elongo na échantillon moko ya ba mama ya lisanga na ye basololaki malamu penza na bakambi ya Ligue nationale des femmes ya MLC yango epesaki esengo makasi pe abetsaki ngonga boye na suka ndenge na ele lo boye na yena etulu kunyoso ya ba mama te me na eka kana komite ya kisenso na komite ya limité me na lingi kozala pembeni ya papa Jean-Pierre Bemba parce que yende penza zali mwana mboka solo solo wa kopesa kimya kati na mboka na biso RDC ozomona donc ozana posa na epenza yenda kosi akopesa kimya penza kati na mboka na biso yango moni nazaka kana sima na ye pelongona ba mama nyonso ya groupe Bolingo parce que lo sambo yo mama ya bana yaki kosala kuna nde yango salingana zali banda pena zwa ba grâce ebele mama Annie Bolele azanga kite kobetsa ngonga association oyo ezali histoire mobimba ezali pe témoignage. Témoignage, ça veut dire que toyebani na mama oyo nanzela ya losambo oyo première dame ya MNC mama Liliane na bolingo na ye na sagesse na ye en tant que servante de Dieu akendaka ko sambela pona bato na prison pe ko kabila bango mo ndamo wa mukio ya zalaki nango nzoka nde kuna epa ye ya sambela ki mama moko mukonzi ya association oyo amonaka liboko ya Nzambe a travers prière wana nde esalaki miracle pona ye asalaki na boloko basambisaka ete eloko moko te me na passage ya mama après prière Nzambe a visitaki ye babenga ye une semaine après basambisa ye le même jour abima na boloko yango pour remerciement à yaki alobi ye amoni bolingo ye amoni liboko ya Nzambe ya solo MNC bazana Nzambe yango ye akokindi pa imususu te na association na ye akoyaka na MNC gonga ebeti. Kana oyetali politique esenge bosimba ete asbel les amis de Marc Ekila commune ya Barungu bauti kosala oya bango adhésion massive na kati ya lisanga politique FDC fédération pilote ya Lukunga na présence ya secrétaire général ya parti mwana mboka Girisha Malongo. Reportage ya Letu Prince Masiala. Esplanade ya immeuble STP ex Notra oyo ezomi na avenue du Flambeau na commune ya Barumbu ezalaki tombe na ndenge ya kosakana te kaka ndenge bozali komona bilili epai wapi plus de 700 membres mobimba ya ASBL les amis de Marc Ekila oyo bazali kokambema na les variants dynamiques vini bokofili ikwa kondima kokota masuwa ya noa koloba bongo ya lisanga politique alliance des forces démocratiques du Congo AFDC na mkuse parti cher ya professeur Modeste Bahati Lukobo président ya Sénat wapi cérémonie yango esalemaki na présence ya secrétaire général ya parti mwana mboka Girisha Malongo TGV oyo azalaki accompagné na la dame de fer Immaculée Sibalonja
présidente fédérale ya AFDC Lukunga pe secrétaire national oyo azali ko tala makambo ya ba ONG pe ba association notable baleke bien fait na maloba na ye la dame de fer Immaculée Sibalonja asengi na bayi les amis de marque ki la kokoba na ko sensibiliser projet ya AFDC na kwanyoso ya commune na bango oyo ezali ko tia mutu na centre ya ba préoccupation pe ko soutenir Mokonzi Mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na kombo ya autorité morale ya parti secrétaire général Guy Richard Malongo alekaki kondima adhésion na bango boka ngonga ngelo tuye na Barumbu na secrétaire national de chargé à Barumbu association tuye na mama gouverneur na biso ya parti présidente fédérale à Lukunga puis kopé sapé merci et félicitations na camarade na biso vini wa sangisi biso lelo Na PCP Toline, c'est ce que ça a la macambo. Au moins, maman basa ming. Na ba jeune fille, faut voir comment on a bon. Biso AFDC toi machine à monnaie, biso bête à l'ibandati. Yango sous na biso zali, mangomba est se multiplier, peu importe temps ou contre temps, tous à la terrain, dingue to mesana, tous à na ba ouya biso pour tata Félix Tshisekedi Tshilombo. Azo deuxième mandat, pe na parlement, biso ba député belé pour azo mandat ni mobimba, asala musala na ye, dingue na batinda ki. Ngonga ebeti. Dimanche 19 février 2023, cadré à parti politique APOSEM, Henri Magique Kisambo Kitambala, Akitaki na commune ya Maloukoupe, Masina Abattoir, Kokutana Baznaye, pour na kota di Sabango, idéologie à parti na Bango pe fondation Oezali na Kombo na reportage ya Alabamba pe Mifika na Mboma. Henri Magique Kisambo Kitambala, président de la fondation Oebingamina Kombonaye, pe cadre monnaie na parti politique APOSEM et autorité morale Abdan Itina, azali toujours sur terrain pour na kota lisana ba congolais, vision ya parti politique pe fondation naye. Mikoleleki, azala kana kimbante ke na église centre mission mondiale oyo ezwam na vini sa vuvu. Kokutana, naba kambi pe bandimi ya lingomba oyo na cadre kaka ya fondation na ye wapi andimi ko soutenir église oyo. Atika ki bango maboko pamba te, mwani solo ya lukasa ezanga kitena maboko ya mbona ye kozonga. Do maramizu wachara nzami liboso, fondation Henri Magique Kitambala eo kokisango. Kana kongo za sima na biso. Bonjour Sima la fondation Kitambala Henri Magique toi la Congo Botay maboko pour être Congo na biso etongama nzalesi na mboka Bongo dimanche 19 février 2023 de akitaki na commune ya Maluku kokuta na base na ye pona kotali sa bango idéologie à parti à PMP à fondation na kotala ke fondation ezali na ba projet belé kotanga mwa moke kutse bilanga pe ba formation mosusu Kolonga Maluku e koma kito ya masina abattoir kokutana na bateke kumbangiste awapeli solo ezalaki ndenge moko ndenge kaka touti koloba liboso ete kota sa vision ya parti politique ya mwana mboka Abdon Itina pe ya fondation na ye na nyonso boyo ka ndenge ngonga ebetami APOSEM toujours présent Abdon Itina autorité morale franchi maintenant Autorité morale na biso, alabi na biso, alagi biso Congo, alagi si biso Biki, alagi si biso Nanzela ya Kli. De Nanzela ya Congo, soto kena bilanga, to bonde to sala ni to rosote. Nanzela ya Congo, soki to rabike, Nanzela ya Congo toke, Nanzela mekaniki, Nanzela ya batekinisye, to rosote. Henri Magique Kisambo Kitambala ayebi penza ko tousa maloba ya président national ya parti na ye APOSEM honorable Olive Mudekiriza na Megabe pe ya autorité morale na ye Abdon Itina ngonga ipeti Nangambo Mosusu Esengeli Bosimba ete clôture ya conférence des directeurs ya régie financière de Gérard et Salemaki week-end eleki na cercle le gourmand Oezwami Bongo na commune ya Gombe na présence ya vice-ministre ya finance reportage ya Letou Pérens Masiala
Assignation, il y a plus de 3900 milliards de francs congolais pour l'exercice 2023, soit augmentation, il y a 34% mobimba. Par rapport à l'exercice 2022, on a eu une décision qu'outa na mukonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nanzela ya gouvernement central ko pesa na bakambi ya direction générale de recettes administratives judiciaires domaniales et de participation de Gérald Namukuse. Wana ezalaki objectif principal ya 3 journées mobimba ya ba travaux ya première conférence de directeur 2023 oyo e outi ko sa ma ville province ya Kinshasa. Toujours la leadership et l'équipe managériale de Makassi PML, Totangi et directeur général Jean-Parfum Tabala Mourandikire, de Mwanamboka Doudou Fwamba Likunde, de GA1P la dame de fer Christine Pouluke Bomboula, de GAD et Paywapi, ma stratégie à Malunga et Utsiko Bimana Tina ko mobiliser ba recette non fiscale pour atteindre ba signation Nyonso. Bokangunga. Quel effort attendu de la direction générale par les gouvernements et les partenaires de développement devra être traduit par celui à fournir par toutes les directions de la DGA. Les actes d'engagement signés ces jours par tous les directeurs des services techniques doivent servir de repère d'auto-évaluation pour vous-même et d'évaluation pour la hiérarchie à la fin de chaque mois. Des sanctions positives et ou négatives seront infligées selon le cas. C'est ainsi que j'invite chaque participant à s'approprier les résolutions de cette conférence pour bien jouer son rôle à la mesure de ses responsabilités dans sa scripture. Yango et Pesa Ginzela na signature ya contrat de performance et Paywapi, ba directeur provincial pe ba service d'exécution, ko signé o ya bango acte d'engagement liboso ya bakambi ya de Gérald. Pe na souka, na kombo ya ministre ya finance, Nicolas Kazadi, oyo azaki représenté et pa ya vice-ministre na ye, nde clôture ya ba travaux ya conférence de directeur et Salimaki. Ngonga ebeti. Mwana mboka Michel Katunda Oyazali, directeur provincial ya DGRA Lualaba Oyazali, province pilote ya mobilisation ya ba recette non fiscale abetaki ngonga kolandisa na ba travaux ya conférence des directeurs Oyouti Kosalema na ville province ya Kinshasa azalaki bongo na micro ya letu Pierre Masiala. Le paiement par anticipation par rapport au délai butoir, au délai légal prévu dans la législation fiscale, le rapprochement, enfin le paiement avec beaucoup de taxes à l'amiable, c'est-à-dire nous essayons de parler. S'il faut attendre par exemple la date ou le délai par rapport à la loi, on ne sait pas atteindre, mais avec la gestion approximative que moi j'appelle, on peut arriver à mobiliser tant soit peu cette recette. Comme on a évalué ma recette exercice 2022 par rapport à 2023, avec 34% de la signation. Voilà, en tant qu'une province pilote, on peut signer 1000 milliards. Photo ça là tout mon gona et comme ça pour la couper sa gouvernement bas moyen et réaliser la politique naïe. Gabor Yamboma, président ya fondation Oezali na Kombo na ye, asalaki campagne ya opération Amani Sanitaire na Wenze ya quartier 5 na Kominyanji Lipe atie centre de santé Moussousu na Nécropole 1 na Kominyansele. Reportage ya Alabamba pe Yannick Mouleo. Fondation Gaborien Mboma et outil pour élargir chaya baction na oyo etali opération Amani Sanitaire oyo ezali ko sunga population na ba soins de santé à Ofélé à part ko tie la population ba centre de santé na ba quartier Fojem ezu mokumba ya ko kita na ba wenze ya 4 ko ya Kinshasa pour na ko sunga kaka population nyoso wana. Ezali na souci pe bolingo oyo président Gaborien Mboma azali na yango na population na ye ya Kinshasa.
ba kitaki na wenze ya quartier 5 na commune ya Njili wapi ba sala ki campagne ya opération amani sanitaire ba te ki ba bénéficia ki na ba service lokola prélèvement ya malaria, tension, diabète, pe consultation pour na ba patient to pe bato oyo ba bela kabokono ya hémorroïde na suka ba pesa ki bango ba kisi esengeli koyeba ete nyonso e salemaki ofele na bokambami ya ekipe ya Fogem oyo e representa ki l'homme de vulnérable Gaborien Mboma oyo azalaki empêché. Mokolo ya samedi 18 février 2023, Fondation Gaborien Mboma na cadre toujours ya opération Amani sanitaire et taki centre de santé et maternité na Kombo le dessert na nécropole 1 na commune ya Ntili pour na kosunga population ya eteni wana na ba soins de santé ya ofili. Lokola ye mokolo l'homme de vulnérable azala ki empêché nde docteur Petelo et longo na ba cadre mosusu ya Fogem ba representa ki ye. Liboso ya population ya Ntili ba cadre ya Fogem ba talisaki na bango tina ya opération Amani sanitaire simande ba lekaki na ba consultation, examen, échographie, ba intervention chirurgicale, lokola circoncision, appendicite, kyste, pe hernie na suka ba pesaki lisusu ba kisi nyonso esalemaki ya ofele population e futaki ata difrante. Buyo kangunga papa Gaborien Mboma nde na mokolo ya komo yota na matoche onde bala na kise na kise kwa na kise Ngonga ibeti Malamira Jamba asangisaki bana ya komini ya kalamu pe makala na tina kote ya bango batika kulu na wapi mokolo ya dimanche 19 février 2023 abetisaki match moko entre ba komunion somi bale o ya quartier Yolo reportage ya Yannick Nzuki Mandembo. Sima ya kosangisa bilenge oyo babundaka kuluna na komino ya kalamu mpe ya makala, le jeune leader Malami Kadjaba azali kokoba na musala na ye ya malamu na koluka bien-être ya jeunesse congolaise en général pe kinoise en particulier. Wapi dimanche 19 février 2023 a organisé ki match loisir moko entre les deux communes koloba bongo makala pe kalamu na ekolo makere ya Yolo Sud. Score final ezalaki en faveur ya bilenge ya commune ya Kalamu 1-0. Nyonso wana pona kolobaki. Après rencontre ya football, bitumba ya kuluna esengeli sila entre ba commune nyonso mibale tutangi makala pe Kalamu. Ndenge kaka ezali cheval de bataille ya le jeune leader Malami Kadjaba. Mola di kuluna eleki mi pona Kalamu makala. Yolo, parce que ma commune est belle pour nous les alaki. Moi la Yolo, moi la Kalam, en fait, la commune à Makala, moi la commune à Makala, en fait, c'est la commune à Kalam. La moula qui est vraiment malade, mais la Kenda qui est solo là qui. Na ba jeune nyonso ya commune ya Kalamu na commune ya Makala na kolanda na mipeko ya chef de l'état ndenge ya lobby alingi kuluna te chef de l'état président de la république Fatshi Bento alingi kuluna te ya ngai Malami Kadjaba na singi na ba jeune nyonso ba oyo ba simbaka ba machete ba oyo ba kalaka batu na butu de na sangisa ki bango. Na mekaki koyoka pe kosolola na bango na mukie oyo nazalaki na yango nde nabengi bajene tosangani mwa mukie napesi bango nasengi vraiment na bajene nyonso kimia azali ni depute po aosalama makambo wana te ya tali wana alingi te bajene bazokaka basala na bobasa asangisi nyonso ta ye lisusu bamopanzi na biso na bashofer bato olingaka mpe tosangani abetisa biso bale yosala biso mwa esengo no mingi. Na makala pe na kalamba lobi oyo ya bango leader Malami Kadjaba ngonga ebiti. Mbula moko yango oyo ekoki mokona mokolo utanzoto ya Kondo papa Benoît Luamba président honoraire ya Cour constitutionnelle ekota mabele le 21 février 2022 ba détail na Purus Pembele. Akufaka mokolo ya lundi 17 janvier 2022 na Bruxelles na Royaume ya Belgique na âge ya 77 ans. Nzoto ya Nkondo président honoraire ya Cour constitutionnelle Benoît Luamba oyo a démissionnaka le 10 juillet 2020 na ebunga na ye
ezongaka Congo démocratique pe kundamaka le 21 janvier 2022 si mayab 7h ya minene na palais du peuple bongo mokolo ya mardi 21 janvier 2023 nde nzoto na ye ekokisi mbula moko na se ya mabele kasi avawana le 17 janvier 2023 pona kokundola mbula moko ya liwa na ye misa minene misale maki na Notre Dame de Fatima na Gombe wapi famille biologique na ye totangi molongani na ye pe bana na ye na muntu na bango mwana ya liboso Eric Luamba bazala ki présent bandeko na ye ya mosala pe baninga na ye oyo bayebana na ye bazala ki pe présent kasi po na mokolo ya le 21 février 2023 officiellement eloko moko te esalami po na kokundola bongo une année ya bokundami na ye ngonga ebeti Toko suki sa la page rose pour na koloba ete mwana mboka Kofi Aluba président ya Asbel Madimba émergent a fêté ki 50 ans d'âge na ye lundi 20 février 2023 bongo famille na molonga na ye basala ki yo surprise na mosala bola nda ndenge le kaki Acceptez de bon cœur mes vœux les plus sincères de joie et de bonheur. Joyeux anniversaire, acceptez. Joyeux anniversaire. Sango oyonde na zindilisa kokabwa na bino soki bosepela kina basanga lolo mardi 21 février 2023 bopesa matondo mingi na Star Boudi Mbozaki na biso sima ya kamera ala bamba pe Christian Makutu bazaki na biso na montage final ngana bino tokute lisusu mikolo ezali koya bozala branche na manaka ya kanaki television télévérité.